kolia, ya komela, ya kolata na bambongo, puisque bazoloba bakopie bacorruption eza te. Mais soki candidat ye epa na yo akabeli yo mbongo ya secret, wana eza nango corruption te. Tozongisa mayele na biso ya nsima. Le gouverneur qui me regarde comme ça, qui n'a jamais aidé les gens, qui n'a jamais inauguré, qui ne travaille pas bien. Sikoyo touti na réunion awa, asigné papier oyo azopesela biso badéputé nyonso neti appui budgétaire oyo tovota na budget rectificatif, ke faut tozwaka 1 milliard quelque na budget rectificatif. Apesi 100 millions, tokabola na assemblée mobile. Un gouverneur qui ne respecte pas les gens, que moi je ne peux pas supporter. Bana Matadi, bana Mwanda, Congo Central mvima, sika na tike mono kwana beno ke sepela lundi, parce que nous ne pouvons pas continuer à faire les aventures. Betuke na mbongo pétrole me bana kobima tama, mbongo pétrole, mbongo bapayage, mbongo ya DGRKC. Mais si baaventure ke na continuer, moi je suis député, j'ai été réélu et élu encore na national, momesala 5 inauguration, mais le gouverneur ya de sala ata inauguration mosi ya keleve kima mosi ve mutini mumonaka na babima ye na honorable Mvwemba metindila beto ya 6 millions. Vraiment, na beno bapopulation, beno assemblée na beno badéputé, betuvanda bato ba excès de table ve, betuvanda na sentiment ve ke mutu na ndeke kabulaka ve, yani ke sekisaka mutu ve munu ere muvandaka, betukwendaka na mamambo ya PCR apene mumonaka mino yani ke fandana na mino. Il ne fait rire aux gens, donc afekisaka bato te, aconsidéraka bato te, akipaka bato te. Lelo mino no ekomo bien, c'est du corbeau et les renards. Donc, il est en train de flatter les députés pour distraire encore notre province. Mais moi je dis, je lance le message à nos collègues députés de respecter les principes Congo, hein, sambo etukona na ntwala beno mpe bajournaliste moko waka journaliste mosuplai na pipa yani tubaka awa bamambo mbote kana bapesani ape madie ondo alimbondo. Il commence à inventer, le gouverneur qui n'a jamais inauguré ni ya Matadi. Donc, hein, na baterritoire nyonso kote tozali, territoire oyo kovoteki bandu oyo asalisi misala, biso na tiela tokovote te mpo asali eloko te. Bino na Matadi, soki stade esilaki na Matadi, soki bamachine esilaki, banzela wana alobaki soki esilaki, ça va. Bino moko bozomona bavotaki ye, tosalaki bapropagande ete bozomona ye so na baquartier neti eza te.